Tolobelavie.com Nalobaka, dans deux semaines je vais frapper et je crois ezomonana. Là je dis un grand merci na batutu vraiment ozako ko s'abonner na Tolobelavie. Na ba biso musala to leki na biso mutute batutu ba leki biso. Tout le monde ba leki biso. Mais biso ko rendez moi musala na ko cité papier les rois cartes illimitées formule la souka. Je dis encore merci na Sim c'est biso na biso place to vendre na biso na Lyon na ba papizi la ba Guy Makobo place to développer na biso pourquoi pas na Paulin Kwanzambi hein Paulin Kwanzambi double brassard ya na nga Willy Sionga ya Willy Sionga est-ce que ba kingana za la ka mona ngaba like makanaki na mona ka yo ya na nga Bosco Mbokoso papa ya Mombele pourquoi pas Germain Lema, le prophète de la SAP. Chaitambo ezala kaka wana. Naboki nanga Eric Losso. Naboki susu Oasis beauté naturelle. Timbre fiscal. Mathieu Mundabi, nazo yambela yo la marraine. La marraine. Tobetano kati leona la marraine. Bato to tanga ba kombo za bato yo ba soutena ka biso er moko na makamso la marine kota na yo le kabo ngala le kabo ye voilà bato to yambaka nde na lobi bato bato plutôt bato yo to tanga ba kombo moza bato yo ba honora ka biso pourquoi pas des retours peut-être pe sabanga ta mombo tendenge za la kaka Nadine Ngama Nadine Ngama voilà la marine de Rennes tokos gene gene balobi Tolobelavie na sina yebisa kibino foro sabone tango za ko sabone na Tolobelavie ozomona mbala moko marraine marraine azoyela bino masolo ya vie masolo eza ya ba realite ba makambo tozo vivre po soke eza ya mabe to vivre on li soute soke eza ya malam to continue na ngo voilà Nicole Moza Amundala yebisa ngana yamba la marraine yeyo lelo oyeli ba Nicole Moza ba Blanchard Gata ba Idriss Tonda oyeli bangoli soloni balobi Nicole Moza pesio ba mbote belé Blanchard nani Blanchard Gata Blanchard Gata pe ba mbote belé donc kande ma solo ezali marraine na bino ye Washington les grands pays balobi ye abunda kana tatou ya marraine bundano donc ma solo na ye na ngo lelo Gene gena biso ne biso ma solo ezo salanga passe. Bande konanga ifo bolanda li solo ma lampoli solo o ezali solo ya passe ya mawa. Li solo na eli bino ezali ya nde konanga mwasi avanda kana Grenoble. Kombo na ye Adrienne. Nde ko mwasi azalaki mwasi ya tonton oyo tozo benga na kombo ya Gite GV. Babala na ka bango mibale ba vande sika moko ba vivra bien. Ba eko bota l'air ba boti bana misatu. Na tous les trois bana ba boti bande konanga. Na mokilio yo muto sueta ka bota mwana ya handicap azate. Biso basile to memaka bazemi tozala kana sengo. Ya to bota bana na biso bazala normal. Mais tango si o boti mwana Mwana komi azokola, akomi kokola na ba defwa za suma lamu te. Muta sueta ke loko wana azate na mokilio yo. Muta koko sueta ngwa azate, lobo za laka nganga. Bande konanga. Na zoe bisa bino, lelo tata o ya zana kombo, abenga mina kombo ya Gite GV. Asundoli mama Adrienne na bana misatu. Tous les trois bana bazana handicap. Nazoe Sabino ndeko mwasi azo souffrir gene gene na biso
Lobi maman Adrienne a benginga yi mwana mwasi abato azana nou jen. Alobi la marraine na zo soufri na bana. La marraine na rosuka wapi na banoyo. Oya liboso a komi na 15 ans. Ye handicap na ye za trop violent. Ko panza biloko anda kukanda. Nandenge ke papa za la kali susu te. Nyoso wana abunda na oya liboso. Abunda na oya mibale. Abunda na oya suka. En tout cas, papa Guite, je vais si kozali landanga. Nazoe sabino, ye papa Guite, je vais wana place, nde tolo bana bino boy. Asundoli mwasi abatu na bana. Lokola ye, alobia si portara bana ya handicapite. Asundoli, ake kota libala na Suisse. Nde tozolo bana bino boy, azana Suisse, kuna zo sala libala. Gene gene na biso, yo za mobali. Po TGV wana za mobali net yo kosundola bana ya handicap bana wana Adrien aboti bango ye mokote aboti bango na gi TGV siko na ngongo de tozo babwe muninga mwasi azoko kali soute mwana mwasi abata communauté azo sala ba depression ya wana na eko lelela e au secours e pa ya ba peuple congolais na communauté na biso ya congolaise botale la biso likamboyo. Il y a un solo na memeli yo. Sikoyo ikambolo biwana mwana mwasi nde kwa Adrien sikoyo souci na ye alingi nini? Est-ce que tant au solo kinaye ayebisa ki yo bazala kaka to bakabwana so bakabwana ka pona ni parce que to ko pe okondane mutu tam sou par défaut bakabwana ka pona nini so bakabwana ka nde kwa mwasi Adrien alobi na nga la marraine. Tokabwana te, mobali akima. Akimi po bana baza bendikape. Akoma ki ko beta, mwasi ko maltrete. Alongwa na bana nwa ba bizengi oyo. Nalingi bizengi no oyo te. Papa nanga, la pauvre. Siko yo ye akimi bana. Adrien po akima bana. Hein? Ye akimi po Adrien a botelie bana bana baza bendikape. Alobi na ye ake koluka mwasi oyo akobotela e bana o bakozala ya normal. Ya mwana sikonga na zozongi sa papa Guite GV. Place ozali yo kanga la marraine. Ngai nazana besoin o lakisa biso magasin oyo bateka ka bana ya normal. Ngai nana besoin o lakisa biso wenze oyo bateka ka bana ya normal. Comme ça, ceux qui t'ont moni, bisika o bateka kabana ya normal, toko kako sala bango échange. Lokola yozo boya bana ba handicapé. Po ezali Adrien ite mutu abota ki bango na volonté na ye. Ye te mutu abota ki bango na volonté ya po bazala ba handicap. Wana ba benga kango motema mabe. Po omona niveau oyo, mibali ya poto ba komi na mitema mabe. Omona niveau oyo ya en, ya bondoki. Ya papa na biso atanga mina kombo ya Gi TGV osundoli bana papa makila na yo bana wana lobi na moni bango moko azoli aloso muso azo panza ameno la pauvre elle souffre bande konanga ibo mekana ko tala dossier oyo baoba yebi sika Gi TGV azali boye bisaye akene na Grenoble ko kipe mikumba na ye atike la Adrien ye mon côté. Adrienne, elle souffre. Adrienne, à moment, elle a besoin de l'isungi. L'isungi, il y a moral. Mouninga, moi, si. C'est quoi, Adrienne, elle a besoin de bazonga, elle a besoin de mobile, n'a pas été. Papa, baswa na te. Et loko moko tabima, kaka nanda kwa kimao, pour moi, si, aboti bana bendikape. Est-ce que vous avez raison pena mutwa mutu normal pena ki maneka kabana akende pour moi si aboti bana au baza handicapé na mekai ko tuna mama Adrien mama Adrien bo weli nini alobi la marraine to weli e lokote yo kanisi papi gel na biso atakutu na couple ngo likambo ezali atakutu bo swali atakutu lingi moi si angote metala eta oyo bana bazana ngo. Tala eta bana bazana ngo gene gene. Bana bazana numike. Oya liboso azana 15 ans. Bana bazana numike. Akoki osundola bana na mon, na position bana bazana ngo te. Ata soki akozonga na Adrien te. Me ayaka kamem ko soutenir bana na ye.
Azoso pe banana ye akostika mikumba nyoso pa ya Adrien te Adrien azana famille na poto te azana mutu te bande ko basi ba mama bon megana ko kota na likamboyo c'est quoi Adrien tango bo solene parce que yo solene Adrien to yo solene Adrien Adrien c'est quoi yebisa ki yo nini donc balan na bonka boye il y avait rien gimba la moi la muki na tonga kanika valise nemba moi ki to quand même gipaza mtali bo mate Adrien a epsinga lobi tango amonike baboti bana yo mebika bana so bazana handicap ezaka mwa mke makelele na ndaku ba desordre banini ye abandaki ko supportant ngote ya mwana koma ikozwa basi libanda soki baswani na mwasi ezana kozwela yo mbanda oya kobota bana ya normal ya ngonga na pose ki question na tuni ye papa gi te jeveye bisangai bana ya normal basomba ka bango wapi basomba ka bango na magazin nini basomba ka bango na wenze nini olie osundo la mikumba na yo ça fait combien de temps banda makamba ngwe salami banda alo 18 ans et suis vraiment moi temps quoi et suis non il y a liboso c'est quoi ça na 15 ans il y a mi balé na sur à cause de la tana ba 12 a confirmé que papa bango atala ka bango même pas ni et l'autre côté donc à boya alobi bazaba na handicapé étaliété ce qu'on handicapé bana ngweza ndenge ni bana batambe batambola ka tete bana ndeni ndenge en tout cas na mekai ko mona bango lobi tant on atala ki handicap na bango na monique ya liboso eza passe po asili kaka panzaka mais er moko ba se a se calmaka ya mi balaza na problème akasi ya langage na choc oyo ndenge papa kima bango et pesa yesu choc makasi choc se multiplier donc ya mi bala koma langage akoka koloba bientôt bika so mwana zolo ba malamu te colère donc akoma siko colérique ya mi sa tupe aza pe na problème ya ss donc ce côté là ba charge union sowana osundoleli mutu moko yo kenda na yo ni vini koni ataku to babi problème en wezali quand même to lukaka to bongisa mais na moment oyo bana bazana handicap eza moment ya kosundola muninga te eza moment ya kosoutenir ye ata bazan ensemble te mais a soutenir bana na ye tina suka la marraine conseil zo pesa ezo yokana mais na kolinga pe oyebisa ba mama obalanda biso obisamo parce que omoni tango likambo bimaka foto lukaka to yeba mais mingi mingi balobaka femme azala soumise sikoyo moi conseil pesika ba mama pona makamba boeta msuye yaka te ba mama fubazaka ndenge nini po papa lobi akanga valise na ye pete akima na ye te omoni likambo etali handicap en tout cas na poe wana nga nazo kondane ba papa. En tout cas, na point wana marraine na koki kozwa part ya ba papa ta mukete. Ni bo bebani, ni bo kabwani, ata bo sali divorce ti na misu ya l'état. Mais tant que bana na yo yebi ke bazana défaut, ya kozwa kata bana. Ozwi bango pe ata pendant quelques jours na ndaku na yo. Po bino mi balé bo partageaka nini mikumba wana. Po tant boboti bango mi balé hein. Genegene. Ce qui bana bazaki na bango normal, il y a pas de souci. Ozo mona me bana bazana handicap. Bana bazana maladie. Maladie wana ezo senga ata soki ba kosala semblant. Bazana bango te. Mais quand même ayaka ta kozwa bana na ye. Na moment ya vacances boy aya zwipe bana na ye. Amemi bango na Swiss kuna na libala esika koti. Ozomona amemi pe bana. Si eza confirmé ki akota libala na Swiss. Ah bon? Ikota boy yango pe ndeko mwasi na Swiss esiko ba kotela yo libala. Mama ekozala malamu oyebisa ye aki para pe bana na ye. Micha pe yo pe soki to souhaiter to boti pe mwana ya malamu te. Yeba ki akosundola pe na yo. Poko to sundoli ya sikoyo eloko nini yo ko senga na ndeko mobali azolanda biso ba pesa ki yo rapport na ye sikoyo ko senga na ye asala nini pona aswanye na makambo nyoso en tout cas ngai na ko senga na gite je fais siko zali ozolanda nga zotanga na kombo na kombo tangi penza kombo na ye penza po eza kombo penza na bloka kyango et si kozo landanga papa weza message ola marraine azotindela yo en tout cas papa nangai kende
récupérer pe bana na yo toza na moment ya vacances rentrée scolaire nanto komi moment na ngote zwa bana vanda na bango ata pendant une semaine on comprendre pe comment est-ce que maman Adrienne aza ko souffrir on comprendre pe muninga mwasi comment est-ce que na musala tika papa yo ko vanda ka o renya ka boete sunga pe nani Adrienne yo pe zwa bana na Swiss place ozali ovande na bango pe bozo kabola tashwana omoni pe soki bana pe bazo mona ye omona ta violence ya bana eko kita ozo mona tellement bazaka bango moko na mama bazo mona papa zate ezo pia bango ba choc linga pe bana ba mona ka yo eko zala pe sengo tant bazo mona yo eko zala pe sengo moko boye tioko mona pe nzamba eko sala ate ndika pango ezalaki balobi tout est possible à celui qui croit na kondima na bino oko mona pe nzamba sali miracle bana wana pe ba changer na bango bazongi na bango pe normal parce que tout est possible siko lelo yo soki gipe abimi apesi version ya mususa lobi non ezalaki na bongo te tale ezalaki bo ezalaki bo ezalaki bo ezalaki bo monte tam super game pe tam sou quelque part tu sais pas comment tu as l'écouté ce qui ngai gi akobima lelo pour appeler sa version ngana ko sepela na ko sepela po na sin to sito yoki Adrienne ya Adrienne yango to eko lobelati tant ou ye pas ko ya na version na ye to yoka ye comme ça c'est ko to tala na version ya Adrienne pour to comparer ozo mona mengai ezala yegi akope sa version na ye quel que soit comment ngai toujours nazo condamné parce que na minute okutu Adrienne alobi na nga même kaf afundie ozo mona aboya même kope sa pension alimentaire kaf a porté plainte kaf a porté plainte hein donc nenga zali a peut-être à cause à la rechercher na Paris siko la marie na lobi hein est-ce que c'est normal vraiment mobile ya boti ba ni misatu aki mara ndengo na sans problème vraiment et yango na lobi gene gene na biso tant uba na baza normal hein ndenge bakima kawane akima na ye mais bana bazana handicap bana bakima ape bino poani bakima bino poani mais na lobi omoni ka oyo tozo lobela ya handicap ezaka ya pasi ezaka ya maladi eza neti na minute bazo biso muntu entel akufi to tala suba mabe asala biso te hein to bana rolela to bosani mabenyo sto asala ki na mokili to tala kaka ah pourquoi akeyi pour to mon el souté eza lokola bano bana kaya handicap okoko bana ko jijete mama la bango asali boison si boy non soutenir ye pe na pasi wana soutenir pe bana na yo zwa pe bana na yo okoko sundola bango te po bana handicap yango na tuni ye ala ki sabiso magazin nini bateka ya bana normal wenze nini bateka ya bana ya normal comme comme na biso na suka ya intervention na biso mais so babino lelo yo ota la caméra o ibisa tam susu gi o ibisa gi loba moko pour na tous ces interventions na biso li loba monga na kopesa na papa gi so ki omoni ti madame na yo abenga ngai ex na yo kwa ti abenga nga ayebisa ngai makambo yo parce que za lourd ozo mona papa ngai nde na zaboye la marraine mutu nyonso na sina lobaki mutu nyonso toza na problème a contacter la marraine pourtant ou to boza ko contacter boye ba ke to ko zuela ngo pe solution po na yebi ke likambo yo meme sika gi azali tango ko yoka ngo a kozonga sima po balobi zonga sima tala sima zonga moto papa bana wana baza makila na yo ngai na Adrienne toi famille te na yebi Adrienne te ni bana na yebite mais tant on azo mona muninga mwasi aza kolela na bana et puis bana pe ya ba handicap papa ça fait mal mutu moko na mokili oyo asenga ka bota bana ba handicap azati mais tant tozo ka ke yo sundoli bana wana po yo ke ina yo ko sala ambiance bon to boite tant sou na couple pe makambo e bima ke bele raison yo kendeli au juste tozo yeba yango wana ya makam na bino mibale mais oyo sikwe komike bana osundoli ya wana moni wana nde sika la marena zo beta sete ke papa gi en tout cas zonga mutu tala bana wana na minito bazozala na violence po yo zo manke bango même atakutu babenga bango banani ba bato basungaka bana
bao ba sunga kabana wana ndenge ba yaka na ba maître wana bazolo ba ke bazomona po bana wana bazoza affection ya papa na bango ya wana wezo poussé ba ba zala ba violent mususu ana problème à langage parce que papa zati ba psychologue ba psychologue quoi bazo ba ke parce que ezoza nga papa na bango ya wana papa Guy esiko zali sala ta marche en arrière.